Shalom, shalom, bien-aimé en Christ. Eza ngai wa bino ndeko Didier. Lelo toye mpo na koyeba kotelemela esprit wana ya Jezabel, molimo mabe ya Jezabel oyo oza kosala pasi na mabota na betonga na biso na ba activité na biso bien aimé eza kosala pasi eza kosala pasi eza kosala destruction totale e soki tovandi nye ekozala pasi yango molimo santu atelemisi biso susu lelo mpo toluka koyeba kobengana yango na bavi na biso bien aimé Na yambo na nyonso, tobondeli moke mpo na Nzambe asunga biso. Nkolo, topamboli monene na tokumisi yo, oza Nzambe na lola, mobateli malamu ezalaka yo ntango nyonso. Tala lelo lisusu olobi na biso te ya solo toyeba kotelemela molimo mabe ya Jezabel, molimo ya destruction, ya seduction, ya rebellion, molimo oyo andimelaka yo ata mokolo moko te. O Nzambe na lola, tika te merci Nkolo na oyo osili kopesa biso ntango mpo te totelemela ye na nguya na yo papa. Simba mitema na biso me na mbona nyonso tokosenga bolimisi papa. Toza bato na kufa, bato oyo ya solo balobaki mabe, bato oyo ya solo totambolaki na lolenge osepelaki na biso te. Tobeleli yo papa mpo olobi te moto na masumu Nkolo apusanaka pembeni na yo te, mpo te ya solo ebondeli na biso ekozala kaka lokola makelele ya ngungi na matoi ya elefant. Nkolo, tolingi oyoka biso, yango toyepa na yo Nkolo, oyokela biso mawa na nyonso oyo tosalaki. Makila na mwana Yesu Masiya epambola, elongola nyonso ya mabe, epurifie biso papa, mpo te tozala pembeni na yo mpe oyoka losambo na biso. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien aimé, tolobi boye ya solo esprit ya Jezabel, toloba yango mwa moke mpo ndeko oyo otalaki nini ya français te ocomprendre bien. Jezabel baza koevoke esprit wana, bien aimé, na balivre ya 1 et puis ya 2 roi oyo totali na Ancien Testament, tokomona yango wana. Epi balobi na biso te Jezabel na ntango wana babalaki ye na roi Akab ya Israel mpo na traité oyo basalaki, ndeko na ngai, na roi ya Sidoni oyo azali papa ya reine oyo akokoma reine, toloba ya reine Jezabel. Papa na ye Etbal, ye mpe azali moko mpe kaka na kati na banzela ya mabe, e abalisaki mwana na ye epai ya roi Akab. E ntango abalisi ye, banda wana roi Akab akomaki na makambo mpenza ya mabe, akotambola malamu te liboso na Nzambe. Asali tu mpona Akab, tolobi ye Jezabel ainfluence Akab, mokonzi na Israel na ntango wana, mpo te asila koyeba kotongola ye tempolo monene na kati na Samarie, ezalaki kapitale ya Israel. O ndeko na ngai, tala pasi eyaki kosala pa Eli. Eli asepelaki te, alobi soit bana na Israel, soit bozwa kondimela Nkolo na biso Éternel Dieu des armées, mokonzi ya bampinga, to boza kondimela Baal oyo azali nzambe ya oyo Jezabel amemaki na kati na mboka na Israel. Yango wana Eliya atombukaki. Toyebi ndenge esukaki. Bitumba ezalaki na oyo tokobenga na montagne ya Carmel. E wana toyebi nani alongaki. E, Eli alongaki mpe alobaki bakanga 400 prêtre wana, baprofete ba ya Baal, bakangaki bango mpe bayebaki na koboma bango. Tala epai elongo ezalaki. Soki tozongi, tolobi boye, Jezabel, esprit wana ezali esprit elataka kaka mwasi te, ekoki mpe kolata mobali. Ndeko na ngai, ndenge eza wana, ezali kaka esprit eza kolata nde moto elati mwasi wana babengi ye Jezabel mpe, me elataka mpe, ekoki kolata yo mpe mobali, okoyeba te. Kasi yo nde Nzambe na yo nde akotalisa yo te osi okomi na kobunga. Tolobi te esprit wana, bien aimé, ezali esprit oyo ezanga botosi, ezali esprit moko ya kotelemisa mapeka, ezali na orgueil. Esprit wana, bien aimé, ezali esprit moko makasi, eza esprit dominateur, elingaka kaka kodomine. Spécialité na yango eza nini? Ezali kocontrôle mpe komanipule bana na Nzambe. Ezali esprit oyo ezali lié na ba oyo tokobenga koboma, kolongola, éliminer bato, koéliminer eloko nyonso eza na nzela na ye oyo eza kosala ke makambo na ye esimba te. Akosala to éliminer, aza capable aéliminer bino mobimba, famille mobimba, mpona kaka na likambo moko ye aza nango mposa. Tala oyo makambo esprit oyo esalaka. Bien aimé, esprit oyo ezali vraiment na autorité na yango, yango moko endimelaka Nzambe ata moke te. Donc biso na ye, esprit wana, tokoki koyokana te, puisque ye azoluka biso mabe. Esengeli biso mpe tose protéger. Tolobi Jezabel na lokota ya hébreu, tolobi boye, je wana ezali babengi Baal. Baal eza lokola nzambe ya bango, nzambe ya Basidonien oyo bato ya mabe baselaki kondima nzambe wana. Donc Baal s'exalte na lokota français elingi koloba nini? Baal azali, aza kosepela. Omoni moto soki azosala mabe, azomona moto azokufa, par exemple azozika na moto, eyo ozosepela, ozoseka, koexalter, eza lokola ndenge wana. Donc ozoyoka esengo kati na yo na eloko eza ya mabe. Za ezali, balobi Baal est le mari, c'est-à-dire que Baal nde aza mobali, aza ye nde aza kokonza, mokonzi wana, nzambe wana, ye nde moto aza kokonza. Ebel elakisi inspiré, donc inspiration de bakozwa makanisi nyonso ya mabe wana epai kaka ya ye Baal wana. Tala nkombo wana Jezabel. Bongo tala misala ya mabe oyo eza na kati na yango. Ndeko na ngai, esengeli totelema. Biblia elobi na biso ete ya solo esengeli na biso tozala molende, tozala vigilant na oyo nyonso ekoyela biso, toyeba kocomprendre wapi ya malamu, wapi ya mabe. Tala, betonga ezali kobeba, makambo eza kokende malamu te. Basali na Nzambe bakomi lié na kati na esprit wana, bazali koyeba kosala mabe na kati na etonga, koyeba kotya bana basi, basœur baza koenceinte bango, bamibali baza kosala bango mpe makambo oyo oyo tokobenga, Nzambe azobenga yango abomination, c'est-à-dire ke aza koluka moninga na ye mobali. Tala makambo bandeko baza kosala, puisque ezali esprit ya Jezabel oyo toza kobenga esprit ya impudicité, ya bosoni, ya saleté. Ndeko na ngai, esengeli totelemela yango. Makambo eza ebele oyo esprit oyo aza kosala, kasi toza na temps te ya kolobela yango nyonso, mpo te ya solo video esengeli tosala yango moke mpo na ndeko mpe ayoka. Nkolo asunga ndeko na ndeko mpona toyebaka kotala, koyoka mpenza maloba nini eza kobima na kati na bavideo toza kosala. Ndeko na ngai, yango nakosenga na yo, bien aimé, zala concentré na ntango oyo mpo totoni kokota na mabondeli. Halleluya! Me tokoloba lisusu boye, kaka le même esprit wana ezali évoqué na mokanda ya Apocalypse 2:20. Tomoni ete Nkolo Yesu Masiya azoloba na église ya Thyatire. Église ya Thyatire oyo ezali moko ya basept église oyo apôtre Jean abaki koévoquer na kati na église wana. Tomoni ete Nkolo Yesu Masiya atelemi, aza koloba: "Bokeba, bokeba, bino bato boza kozwa enseignement ya Jezabel, ya prêtresse wana amibengemi prophétesse, kasi aza kokosa bino, aza koenseigner bino dans le faux." Yango, bien aimé, totelema, tokeba na bamama. Ntango bazoloba prophétesse, ekoki koloba mpe prophète. Donc ezali esprit mobimba elati nde mwasi. Awa ezali mwasi, mais ekoki kozala mpe mobali. Bien aimé, epai osili kovanda na etonga oyo ozali koyeba kolanda mateya, eske ya solo wana mateya eza malamu, eza na nzela? Faut tozala lokola Baberéen, totalaka soki eza mabe, toyebaka kotelemela yango, tokanga bisaka na biso, tolongwa kovanda wana te. Ndeko na ngai, mpo te esprit wana soki ekangi yo makasi, okoyeba te, okoyeba te mpe makambo yo banda kosala yango, mona yango normal, nzoka eza normal te. Bien aimé, pasteur aza koluka makango, yo mobali ondimi na yo mpe mpo ozomona yango normal, nzoka nde eza anormal. Bien aimé, il faut kozala mayele. Balobi il faut Totambola na Molimo Santu chaque fois. To faut kobondelaka yango. Libondeli, ndeko na ngai, eza malamu. Faut kobondela, puisque ntango ozobondela te, bakoboucher, bakokotisa même esprit de lourdeur ya kilo ya kobondela, mpe okomona makambo nyonso ekoma flou. Yo banomona yango eza normal, nzoka nde eza normal te. Alors tolobaki na Apocalypse 2:20, Nkolo Yesu Masiya atelemeli église wana Thyatire. C'est-à-dire que Thyatire eza lokola église oyo baenseignement eza ya lokuta. Lelo baenseignement oyo eza na nzela te, oyo baza koprôner Yesu Masiya te lokola mokonzi mpe mobikisi. Ndeko na ngai, soki omoni église baza koloba Yesu, Yesu kaka na bibebu, e ndeko na ngai, zala mayele, yeba te wana eza esika na yo te. Bakokotisa makambo mosusu, ozosepela yango te. Nkolo Yesu Masiya alobi: naza kotelemela bino, bino oyo boza koyoka, boza kopermettre bato wana bayoka maloba yango. Bien aimé, baza kotelema bato oyo baza pembeni pembeni, bao baza pembeni na bapasteur, badiacre, baévangéliste, bazaza pembeni wana. Bozomona ndeko azoloba mabe, ke maloba oyo yango te, bino mpe boza kofaciliter. Esengeli botelema, boloba te, oyo yango te, parole oyo esengeli tolia yango te. Yango Yesu Masiya alobi: bino mpe bokoyeba, bokofuta na ntango ekoki. Ntango ekokoma ke tobanda kozala juge, eh bien tokozala juge na mabe oyo biso tondimaki ete maloba wana ebima na etonga, ebima na ngomba moko songolo, tondima yango mpe tokomi kosalela yango wana. Bien aimé, epai Yesu Masiya atelemelaki mpona koyeba koprévenir biso ete ya solo baprophétesse, baprophète ya lokuta ya lokuta basi batelemi, bazali ebele ebele na mokili. Bien aimé, faut kokeba. Soki ozomona clair te, longwa wana. Molimo Santo akodiriger esika malamu. Alleluya. Yango, bien aimé, na ntango oyo, Nkolo Yesu azala na biso. 1 Pierre 5 5 elobi na biso te ya solo baorgueilleux batelemelaka maloba na Nzambe, kasi baoyo baza humble, baza na bokitisami, en tout cas Nkolo Yesu azalaka na bango na ngolu na ye. Donc biso toza baoyo tobengami kati na ngolu na Nzambe. Toyebi te Nkolo akosala, akosunga biso. Oyo bazalaka têtu, oyo nini ozolobela biso, oyo nini ozolobela biso, tolingi yango te, ebe bokokutana na Nkolo Yesu Masiya na mokolo esengeli. Alleluya. Bien aimé, ntango nyonso alobaka, faut kozala na kondima. Zala na kondima na maloba oyo ekobima sikoyo, mpo tolingi kobondela. Zala concentré, bien aimé. Nayebi te soki oza na kondima, oza capable ya koyeba kolongola baproblème na yo oyo eza kotungisa na bomoi na yo, même ya libota na yo. Nzambe, epai na ye eloko moko eza impossible te. Bien aimé, balobi epai makanisi na biso eza kosuka, ya ye ezobanda. Tozotia elike epai ya Nkolo Yesu Masiya. Ye nde andimaki kolata ya solo liwa na biso kuna na ekulusu, mpo te apesa biso bomoi ya seko. Bien aimé, tala kaka ndeko. Oh, aleluya! Makambo Nkolo Yesu Masiya asali na bomoi na yo banda yo obotama, abateli yo ti lelo ekomi mokolo, ozali kocomprendre mpe makambo edikumba na moko olingi ye lisusu. Toyebi te, bakosi biso na Yesu. Non, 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 bien aimé, faut vanda, bondela, kota mabondeli, tala eske nzela osili kozala yango eza ya solo pa. Soki eza ya solo, ebe continue na Yesu na yo. Soki omoni eza clair te, ebe longwa na yo, sala oyo kosala, landa soki olanda nani. Mais ngai awa naa kotalisa yo loboko ya Nkolo Yesu Masiya mpo na vivre yango, naza kocontinuer kovivre yango. Oyo ezangi ngai, ye moko ayebi, mais oyo atondisi kati na ngai, naza kokumisa ye. Ndeko na ngai, yango na ntango oyo toza kobondela, zala na kondima, papa. Oyo foi oyo Abraham azalaki nango liboso na Nzambe, ntango bayebisaki ye: zwa mwana na yo, kende koyeba kooffrir ngai ye, andimaki. Atalaki, atalaki kutu na nsima te, alobaki kutu tabetisa libaku, asali kaka yango mbala moko. Mais kasi Nkolo Yesu atalaki kondima, ayebi te, tika ayebaki koprésenter mwana mpate mosusu liboso mpo te aoffrir ye yango. Bien aimé, esala lokola Abraham. Zala na kondima na ntango oyo, zala na kondima ete esprit wana eza kolongwa kati na yo. Tobandi kobondela. Alleluya, oza na metwana nyonso. Tika te toyemba nzembo oyo ya gloire ya Nzambe. Alleluya, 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 alleluya. Yo, oh, oh, oh. Nzambe, tala nga na ye epai na yo, na ye obatela nga, nga na ye epai na yo. Mokonzi mosusu azali te, kaka yo Yesu na nga, mosungi ya bana nga na ye epai na yo, olongola nga na masumu na nga, okangola bomoi na nga Nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, Nkolo Yesu akangola biso na oyo nyonso mabe tosalaki, torekonetre yango liboso na ye, e tozali koyeba kobondela na ntango oyo Nzambe azwa kontrole na nyonso na nkombo na ye. Nkombo eza likolo ya ba nyonso. Alléluia, alleluya, ozana, ozana au plus haut de cieux. Alleluya. Tobandi koyeba kobondela sikoyo, bien-aimé, zala na ngai elongo, tokende totelemisa ya solo bendele ya Nkolo Yesu Masiya, mpo te ya solo elike ezala na baoyo bakoya mpe nsima. Alleluya. Ndeko na ngai, tobandi koelimine na moto na Nzambe oyo nyonso ezali basorcier, baenvoye oyo ya mabe baye na kati na esprit ya Jezabel na bomoi na biso, e tobandi koelimine bango moko na moko na kombo na Yesu Masiya. Bien-aimé, esprit oyo ya Jezabel, esprit ya contrôle, oyo ya manipulation, ebima na vie na yo, ebima na vie ya libota na yo, ebima na vie ya bandeko na yo na kombo na Yesu Masiya. Tobandi kolie, bien-aimé, mpe kobengana oyo na kombo na Yesu, esprit nyonso ya Jezabel oyo ozali kosaventure, bien-aimé, na badomaine ya bavie na biso, oyo etali commerce na biso, oyo etali baactivité chrétienne na biso, oyo etali ya solo baactivité ya bana na biso, ebe totelemeli yango na kombo na Yesu Masiya mpe na nguya ya Molimo Santu. Tobandi koyeba kokwesa, ndeko na ngai, oyo nyonso tobengi etumbamelo oyo esprit ya Jezabel esili koyeba kotonga na bomoi na biso, bien-aimé, oyo tobengi baforteresse oyo ya mabe kati na bomoi na biso, na bomoi ya bana na biso, ebe tobandi koyeba kokwila yango, tobandi kobuka yango na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya. Bien-aimé, tobandi koyeba kobwaka to kotelemisa mosika mpenza esprit nyonso oyo ya scandale ezali koyeba koya kati na bavi na biso, na baassemble na biso, bien-aimé, epai ya baleader ya baeglise na biso. Tolobi bongo bapasteur, baprofete, baevangeliste, bango nyonso wana, Nkolo oyo Yawe asimba mitema na bango, abwaka mosika, Yawe asala kati na bango mpo te esprit ya Jezabel oyo eza kati na bango ezala mosika. Bien-aimé, esprit ya scandale, ya kosala makambo ya soni mpo na koyeba kofaire suer ya solo basali na Nzambe, esprit oyo kende mosika na kombo na Yesu Masiya mpe na nguya ya Molimo Santu. Bien-aimé, totelemeli esprit oyo ya manipulation. Toyebi ke esprit wana ekomanipule ti na suka. Bien-aimé, okoyeba te oza kosala makambo, oza kocomprendre te pourquoi naza kosala boye, pourquoi naza têtu, pourquoi naosala makambo oyo ezali propre te liboso na Nzambe. Bien-aimé, totelemeli esprit ya manipulation, esprit ya impudicité, ya saleté, kosala makambo oyo esengeli te, oyo ya somo ya saleté, oyo ezosala na kuku. Bien-aimé, bato balali kasi ozosala makambo ya somo, yo moko oyebi yango oyo makambo ozosala. Ndeko na ngai, loba na Nzambe ayeba kolibere yo na Molimo Santu, asala kati na yo. Bien-aimé, na ntango oyo esprit oyo ekende mosika, ebima na nkombo na Yesu Masiya. Esprit d'impudicité, bima na nkombo na Yesu Masiya epai ya sœur na ngai, epai ya frère na ngai, zala mosika na nkombo na Yesu Masiya. Halleluya. Yo esprit ya Jezabel, esprit ya contrôle. Panzana kati na bomoi ya sœur na ngai. Zala mosika na kati ya vie ya frère na ngai. Na kombo na Yesu Masiya. Okozwa susu contrôle ya bomoi na ye te. Ye moko akozala libre na ba decision na ye. Mpo te azali oyo ya Nzambe na ntango oyo. Aleluya, aleluya. Kolo tobandi kobebisa ya solo, tobandi kobrise oyo ezali annonce nyonso ya magie kolo oyo eza kowuta epai ya Jezabel na vie ya bandeko na biso, na ba vie na biso, na ba vie ya bana na biso, na kombo na Yesu Masiya. Aleluya, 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 aleluya. Mokonzi, mokonzi ezali yo, Nkolo Yesu Masiya. Yo nde, yo nde, mosusu azali te. Mobateli malamu ezali yo. Aleluya, aleluya. Tobandi koyeba kopwesa oyo hotel nyonso ya sorcellerie oyo etelemi na bomoi na biso. Kindoki oyo esilaka te, banda ya solo libota esili kokola na yango. Sorcellerie eza mpenza mosika, ezali na niveau moko impossible. Kasi ya solo esprit oyo eleki ya Nzambe, bien-aimé, ezali te. Nzambe aza likolo na nyonso. Yango na ntango oyo sorcellerie oyo ezali plante par esprit ya Jezabel na kati na libota na yo ndeko, natelemeli yango na ntango oyo, nabebisi misala nyonso ya sorcellerie na kombo na Yesu Masiya. Ekende mosika esprit wana sorcellerie oyo ezali kolia bana na yo, ezali kolia bana ndeko na yo, na kombo na Yesu natelemeli yango, na kombo na Yesu ekende mosika. Haleluya, haleluya. Esprit ya domination oyo ezali kosevir, alleluya, na vie ya couple moko chrétien. O oh, Yawe na ngai, na couple moko chrétien, tala vie ya domination ezali koyeba kokota na kati wana. O oh, Nzambe na lola, na ntango oyo nalobi bima, bima na nkombo na Yesu Masiya. Alleluya, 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 alleluya. Nzambe na nguya nyonso, zwa contrôle ya bana na yo. Seigneur, yo nde ozali défenseur ya bana na yo. Tika te osila koyeba kodefendre bana na yo, papa, contre esprit oyo ya Jezabel. Defendre bango, Yawe, na kombo na Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya, fungola ya solo biso ya bana na yo. Oh, fungola bango miso, fungola biso ya bana na yo, papa, bayeba ko repérer à mon moment précis esprit wana ya Jezabel na bomoi na bango, na kombo na Yesu Masiya, mpe baleba na koyeba kobimisa yango na kati ya solo na bomoi na bango. Esprit ya impudicité, na telemeli yo na ntango oyo na vie ya bana Nzambe, na telemeli yo na ntango oyo na vie ya bana na Nzambe, na kombo na Yesu Masiya. Kende pa bikauka. Haleluya, haleluya. Nkolo Yesu Masiya, tokobelela mpa na yo, otya te ya solo tozala bana na yo ya solo, oyo bakoyeba kobondela na basolo, oyo bakozala baintercesseur contre esprit oyo ya Jezabel oyo eza kodétruire vie ya bana na yo, vie ya basali na Nzambe. Kolo, sala kati na bana na yo. Tobeleli yo, Nkolo Yesu Masiya, tika te moto na yo eyebana koyeba koréduire néant malédiction nyonso ewutami, malédiction ya oyo ewuti na nzela na esprit ya Jezabel. Nkolo, totelemeli yango na kombo na yo Yesu Masiya. Haleluya. Reno ya basandarabos ingere ya bokota barabosenta yikarabosanta. Haleluya, haleluya, haleluya. Moto na Nzambe, longola ya solo ndeko na ngai mwasi, longola ndeko na ngai mobali, haleluya, na esprit nyonso oyo ezali kowumela likolo ya solo na etonga asili kozala na yango, na epai asili koyeba kovanda. Kolo, moto na yo, moto na yo eyebana kozikisa esprit wana, esprit ya impudicité kati na eglize epai ndeko azali. Esprit wana, papa, elongwa, elongwa na kombo na Yesu Masiya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tika ti ya solo, Yawe na ngai, makila na yo, o oh, Yawe na ngai, makila na mwana na yo Yesu Masiya eyebana koyeba kovaincre ndenge eyebaki kolonga na Golgota. E Kopurger ya solo bomoi na biso na ebelema nyonso ya mabe oyo eza kosala biso pasi, esprit oyo ezali kowuta na Jezabel oyo ewumeli, tobengi basekele. Nkolo, eza kowumela, eza kowumela. Tobondela, kasi baesprit wana eye moko ezali kozonga kaka. Nkolo, na ntango oyo tobeleli makila na yo eyeba kopurger, Seigneur, eyeba koyeba kolimbola mpenza malamu, koyeba kolongola oyo ya saleté etikala, koguruta mpenza mpo te saleté mobimba elongwa ya esprit wana Jezabel na bomoi ya bana na yo, na bomoi ya bandeko na ngai, na bomoi ya libota na ngai, Seigneur, na nkombo na yo Yesu Masiya. Alleluya. Esprit ya Jezabel, soki owuti na côté ya papa, soki owuti na côté ya mama, e ozali ata na bomoi te. Na ntango oyo natelemeli yo, natelemeli yo na oyo ntango oyo esili kozala, na nkombo na Yesu Masiya. Oyo na bomoi ya ndeko moko, na bomoi ya sœur moko, na bomoi ya frère moko oyo, Yawe papa, tika ti ya solo oyo libota eza komonisa pasi oyo libota ya côté ya mwasi, côté ya mobali oyo, Yawe na ngai, na ntango oyo, ntango ezala te, moto na yo nde naza kotinda, moto na yo papa, ezikisa nyonso oyo basili koimplanter epai na ndeko mwasi oyo mobali, na nkombo na yo Yesu Masiya. Nkolo, na bandi koyeba koloba merci, merci, Nkolo na ngai, na mabondeli oyo ya délivrance ya esprit ya Jezabel. Yawe na bikamwa, otikaka bana na yo te. Naza na kondima te na ntango oyo yo ozali koyoka mpe ozali kokokisa oyo eza posa bana na yo. Tika ti ya solo yo omonisama. Nkolo, merci, merci mpo te oyoki libondeli ya bana na yo. Merci, merci na nguya na yo papa. Olongoli esprit oyo ezali hautain kati na ngai, kati na ndeko moko songolo oyo. Yawe na bikamwa, esprit oyo erespectaka solo makomi na yo te, esprit oyo ya impudicité, esprit oyo papa ya kolika kokwesa ndeko, esprit oyo ya kotya bakale, l'esprit oyo ezali prêt ya koboma libota mobimba mpo te ya solo agagner kaka eloko moko. Nkolo, totelemeli yango na ntango oyo, na ntango oyo ya solo, ndenge Eliya atelemaki mpo na koyeba kobunda. Nkolo, telemisa bana na yo, bazala na makasi mpo na koyeba kolendisa baoyo mpe ya susu bakoya nsima. Pesa makasi, Yawe na bikamwa, na mabota nyonso koyeba kotelema, koyeba na kobondela ntango nyonso ce qu'il faut, mpo ya solo tozala susu na kati na buzoba te. Toyeba kocomprendre te esprit wana eza koboma bomoi na biso, ekosala te tokorater même l'enlèvement. Kolo, tokoyoka mpasi soki bana na yo barater enlèvement, puisque esprit wana ezali koyeba kosala partout dans le monde entier. Seigneur, tala bana bakosisa kelasi, kasi misala eza te ya solo, mpo te ya solo esprit ya Jezabel asili koyeba koningisa na niveau ya basecte. Azali kotelema. Soki oza moto ya secte wana te, o oh, Yawe na bikamwa, place na mosala eza te. Yawe papa, sala epai na bana na yo, monisama, lakisa bonzambe na yo. Kolo, bana na yo okotika bango boye ti wapi? Yawe, na ntango oyo nazali kotelemela basecte nyonso wana oyo baza koinfluencer ya solo maléfiquement bana na yo, bayeba kokota mpe bazanga bokonzi na yo ya suka. Halleluya. Alleluya. Nzambe na nguya nyonso, Kolo, pesa bana na yo makasi, telemisa biso tozala bavaillant guerrier. Kolo, bibondeli oyo ya Ephésiens 6 10 elata kati na bana na yo, Seigneur. Tozala bazoba te, kasi tozala baoyo bakocomprendre te esprit ya corruption, ya impudicité, esprit ya non respect oyo eza koyoka ta maloba na yo te, elingaka kutu te ya solo baloba nkombo ya Yesu. Soki tobandi kocomprendre yango, toyebi ke ezali esprit ya mabe. Kolo, sunga biso, sunga bana na yo. Halleluya. Na nkombo na Yesu Masiya, tolobi te baoyo bandimelaka yo, e papa, ya solo toza na kondima te maloba oyo evandi kati na ndeko moko, mpe ndeko aza kobongwama, aza na kondima te ya solo, aza libéré na ntango oyo, na nkombo na yo Yesu Masiya mpe na nguya ya Molimo Santu. Halleluya, halleluya. Ndeko ya solo, ngai naza na kondima te ya solo moko asili koyoka libondeli oyo, mpe esprit wana elongwe kati na bomoi na ye, elongwe même na famille na ye, mpe akomi libéré na nkombo na Yesu Masiya. Mais banda lelo, ndeko na ngai, tangaka makomi, bondelaka ntongo, midi, pokwa. Zala na esprit de prière. Même na kati na famille, bozala na esprit ya rotation ya prière. Bien aimé, toza lokola na 4 points cardinaux esengeli toyeba kobondelaka na 12 heures, na Na 15 heures, na 6 heures, na 18 heures, na 9 heures, na 12, na minuit, bien aimé, na 3 heures du matin, toyeba kobondela, tosalaka rotation wana. Eza malamu mpo na koyeba kokolisa bolingo wana, mpo te solo esprit oyo ebimi, kasi soki oza makasi te, ekoki kozonga, mpo te solo epai moto na Nzambe eza te, akoya lisusu mpo na kota. Bien aimé, ntango akoya, balobi ntango abimaki ye moko, akozonga na groupe. Kasi ya solo, tolingi te ekóma kati na libota na yo, ekóma kati na bomoi na yo. Yango, ndeko na nga, zala moto na mabondeli, koyika mpiko ntango nyonso, mpo te bitumba eza ntina suka. Ndeko na ngai, tozali nanu na katikati, nanu tokomi na suka te, tozali kokoba. Yeyika mpiko, ndeko na ngai. Halleluya! Merci Seigneur, merci, merci. Matondo epai na yo, Nkolo Yesu Masiya, na ya minene osili kosala na ntango oyo epai ya ndeko moko oyo ayoki losambo oyo mpe akangwami. Na nkombo na Yesu Masiya mpe na nguya na Molimo Santo nde tolobi amen.